Mbulamatari ya Joe Biden ezongisi etumbu likolo na moyi mombongo ya Israel Dan Gertler mpo na kofundama na kaniaka na misala mya makele mpe petrole na ekolo Congo democratique. Mbulamatari ya Donald Trump elongolaki etumbu yango mikolo mitano yambo na kotika bokonzi, kasi nungunungu ebimaki mingimingi na ba ONG mpe na bayi politike mpo na yango. Moyi ekolo Congo democratique Julienne Lusenge apesami mbano ya mwasi ya mpiko na departement d'Etat ya Etats-Unis. Azalaki kati na basi basusu na mokili mpo na bitumba na ye asalaka mpo na basi na bisika ya bitumba mpe mpo na bokokani na mibali na bomoi ya mikolo minso. Bayike na baye bapesaki nkombo mpo na kowelela maponami ma mokonzi ya mboka ma le 21 mars bamonisami mpenza nanu te na Congo-Brazzaville mikolo mitano nsima na bobandi ya campagne electorale. Mingi bazalaki kofunda president Sassou Nguesso na mibembo azalaki kosala yambo na bobandi ya campagne. Parfait Kolelas, Albert Onyangwe mpe Mathias Nzon bango nde bamonisami mwa moke. Million 30 ya ba dollars nde motango Cour penale internationale epesi mitindo ete efutama na baye bazwaki mpasi na bobomi mpe mbeba Bosco Ntaganda akatelamaki na yango etumbu ya mibu 30 ya boloko. Bosco Ntaganda akatelamaki etumbu yango na 2019.